souhaite joyeux Noël à tous les compatriotes. Et les amis de Benghazi, les amis de Benghazi et tout Congolais, que ce soit de Brazzaville, que ce soit de Kinshasa, joyeux Noël. Et ceux qui nous soutiennent, joyeux Noël. Nos chefs d'État, travaillez pour nous, nous sommes pour vous. La nouvelle année 2016 arrive, nous sommes avec eux. Nous sommes avec eux. Kabila, nous sommes avec eux. Donc nous les soutenons dans tout ce qui sont pour nous. Nous sommes la jeune génération. Nous sommes la génération qui évolue l'Europe. Nous avons vécu l'Europe très longtemps. Donc c'est le président, les deux présidents, Kabila, Sassou, nous les soutenons. Toutes les générations qui nous donnent. Non, l'un de là. Parce que nous, avant que le combattant arrive, nous on a vécu ici, on a grandi ici, on n'a jamais connu les combattants. Ces deux présidents-là sont venus avant les combattants. Nous voulons que le pays marche. Si les combattants veulent que le pays marche, qui veulent nous voir, nous les jeunes, comme on dit la diaspora, qui commence d'abord par nous rencontrer la jeune diaspora, discuter avec eux pour que le pays marche. Nous voulons aussi que le pays marche. Donc, ce que nous demandons seulement que si au jour d'aujourd'hui, Kabila est là, si ça peut marcher, pourquoi pas? Sassou est là, pourquoi pas? On a vu ce qui est passé sur la COP 21. On a vu ce que ça a réuni beaucoup de pays. Ça aboutit à quoi? Tout le pays pour le climat. Donc nous voulons que cela se passe aussi chez nous. Ce qui se passe chez les combattants. Quand nous consulte aussi la jeune génération qui sont en Europe. Donc on sait que ça va combattre, voilà. Va consulter plus, je parle en lingala. Je laisse le français. Va consulter plus la jeune génération. Au lieu que tout ça n'a pas violence, va consulter plus tout sur un bango, tout fois elongo. Va me connaître biso, dans la ligue na bango, tout fois les sikamoko, tout le bas et le Congo aussi n'a pas d'amour. Le Congo est un seul Congo. J'entends Congo Brazzaville, Congo Kinshasa. Non, c'est un seul Congo. Tout cela, au dit aussi n'a pas d'amour et l'Union africaine. Voilà, l'unité africaine du Tchangouat. L'unité africaine. Tout le monde va me dire ceux qui baissent ma bombe dans la France, nous et Télémi. Mais l'unité africaine chez nous c'est où? Combattant avant l'Oba. L'unité africaine, les Awad. L'unité africaine, les Awad. Est-ce que Bamba quand il y a unité africaine? Nous on a vu l'Europe. L'Europe s'est réunie pour la France. Mais pourquoi nous on ne se réunit pas pour un seul continent pour la mission africaine? On veut développer notre continent. Donc il y a des bossons. On parle de Sassou, on parle de Kabila, on parle de Mugabe. Mais c'est des êtres humains. Pour les Nibiso, jeune génération, pour faire la unité africaine. L'unité africaine est où? On dit qu'on viole nos mamans, on viole nos soeurs. Mais cette unité-là, on voit ça où? Papa, mais ça, c'est parce que tu as fêté moi Noël la biso de la kaka mais papa qui moi il va couper sa phone va jeune congolais nyonso entre RDC na Congo Brazzaville to moni papa peut ça moi conseil il est pas ça moi na vanda na poto za pe combattant lokola ba combattant nyonso mais il a signé peut-être sunga ba oyo ba Holanda makambo ya soloba papa dernier conseil za nini azali bo moko to mona makambo leki oyo balobi boye oza bo moko l'unité africaine ya lobi bacombattant bokonsidere biso baoyo tofai na poto toumi na poto toali mpana tofai na poto toumi na poto ngai nde nali awa nasali 35 ans na poto nayali moto ya diaspora consultation na biso osengaki to développer bamboka na biso tokende mpe liboso tomoni bamindenge basangani na makambo eleki mpa na bango oyo bango basali mpona nini mpona biso te mpona oyo ya biso te bon message
lancé pour la chef de l'État. Monsieur n'a pas bango. Parce que PPP se pélaté, madame Bazosala, soi-disant. Est-ce que le message d'une opération pour la bango, pour la PPP c'est là. PPP c'est là. Le comment on a le naye ki balobi ke bamboka na biso eza kotongama te, bamboka na biso eza na difficulté na boyi te, mais eloko nini biso jeunesse tokosala mpona kosunga mokonzi azaka ye moko, mais pour mokonzi asala mboka na biso biso moto okosa mokonzi mayele oza kosala me oza kosala te. Critique ya mokonzi ezalaka développement ya mboka. Donc boza kokritike boza kodevelope mboka mais na mabe te. Po kokritike mokonzi na bainstructure oyo ye akokosala te olakisa ye keno mokonzi osalaki mpe boye mpe epai boye okoki te boyebisa ye aa mpe moto makanisi nyonso ya mokonzi aza ye moko te ana bato mpe epeme na ye akosala ke mwana alobaki mwana ya mboka alobaki mwana ekolo alobaki tomeka kosalisa ndenge mwana alobaki. Mokonzi ali wana mboka eza monene ye akoyeba gauche na droite te soki boza kopesa ye mayele ya critique ya mabe te ke mokonzi tomoni ke kote epai bosalaki mpe epai boye tomoni ke yana mwa pai bongisa akobongisa ana bato oyo akosala akopesa mokonzi mokano mpo babongisa epai oyo ye akoki te. Bon papa na ngai tokozwa yo ta mingi te tomoni oyo olobi ekoki mais tokozwa yo mpenza na émission mobimba mpo namoni makanisi na yo mpenza malamu mingi mpo esunga mpe bana ya mboka. Alors mot de la fin na yo nayebi te soko oloba nini mpona peuple ya mboka Congo. Eloko moko na osanga tozala bo moko na liloba ya mokonzi tozala mpe bo moko critique mpe ezala mpe bo moto moko okende kosala violence eya na ntina te mokonzi ata azali te baoyo basalisaka ye bayali mingi tokokokonfute bango toloba na bango mboka ebonga mpo tokende na liboso. Merci papa na ngai mala nsima tokozwa yo so na mikro ya panda sango ya Congo po opesela susu. Merci.